Yanda kolongola pesa sac te ofanda bien te afandi bien te te yo fanda mpena na oyo mobimba yo vanda vanda kasi mwana namona mwana mbalanda na mobali sikoyo namoni ozolia bien koko mobali na ye mobali na eza pola malekani natindi ye mpona ok mwana nini ya mobali aza omoni kolia na tala kolia na ye yango wana mama lia mwa bien lia mwa bien mpo lobi lobi ozala makasi lobi tosolola bien omelaki ti ti omelaki na ntongo Oh, yadeba. Boni ya? Nana bimeli bino na? Neli yadeba. Ça, ça va. Nzoto bien. Hein? Oh, ça va. Hein? Oka pe nakangi namoni kaka yo kaka zwano kaka relève. Asepeli komongo. Yo zwano kaka relève. Eh, yo kaka deba basolo kitoko ya parfum. Opesanga te. Ya uta Afrique du Sud. Mama uta Afrique du Sud. C'est un Sud-Africain. Kaka na boya. Échanger, échanger mouvement kaka bon. Donc c'est-à-dire komatisa moto. Obosani ya phone. Merci d'avance. Kochange te ko ngai nalobaki te olobaki bongo babi nazalaki atuni bayelo nini okaka phone. Yo posani te nayebi posa na yo ya mboko yo sikoyo téléphone phone ngo ya téléphone. Petit frère, atuni omoni couleur oyo po couleur oyo asili kangi owana mpe malikangi etinenga ye lelo atini nga akosomba kuna so aza na besoin refaire ka même même couleur otia na chambre ya tie bafungoli ka bafenêtre te kuna bosombi otie no après mais awa kaka otie bana nanu oyo ya koko tiami. Simokoni koretouche baoyo nyonso ndobi. Réflexion. Eza nango te papa misusu eza nango bien oza te kabandela. Idée ezali sa mama comment c'est ça l'idée quoi. Azongaka ya wila. Ya wila. Kala ngam natikali na échec kuna pai na batati naprofite mpe bien ye atieka akote na bango basali te injustice nga nde natiaki yanga natialaki bino mpe oyebi te nde nalotunaki bino nga natiaki natilaki bino mpe. Donc yo otielaki mpe bango bango batie oyo grand mawa grand nayebi te bango grand na yo mawa trop. Bolimbisi. Bon, sikoyo oyebisaka nanu bafacture okopesa combien mpona ye lokola kozonga kaka wi ndenge kaka mbongo opesaki papa yango na kote ya wana par pièce. Yo loba na nga eza combien combien de boîte? Male simba ya osimba te. Bruna Dawson. Bruna Dawson. Cantine, cantine, 25 litres. Bon, va plus non là. Ye batiaka huile. Na chambre akoma mwasi esimba te huile sikoyo echauffaka. 3 ans yango banda Jean Paul azongo couleur batie couleur. Batiaki awa na chambre nde batiaki. Batiaki couleur. Batiaki nga nde mpo na ngai koko mbetu wana ezo mbetu omoni mbetu mame mingi koko wana matela na ekoka makambo oloba ndenge makambo bamusu kokanda libu aliaso olia lisusu bana makasi kaka. Alamba te kwanza okozala makambo ebele, alamba te boso yo olia ni alamba kaka soki olia te. Musi wana seni bazozala mingi na condition olala mbetu wana ezosimba te ezozala kota. Eloba yo moso olobi olandi alia na ye omoni abande koboyaka ale na ye fo boforsaka ye omoni fo boforsaka ye ke lia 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 omoni soki azolia boye ezali mwa bien mokolo ekokaki ye na ye na kimia nde toyokaki nde tokuti na biso te yango moni ntango vedete azoloba akendakende. Nzambe pardon koko ni aza koko aza bino moko na makambo na ye maya moko mpe ndenge na ye me baye osekisi ndeni clarisia de baba aza bien azotonga ne kaka. Esali mpe kaka te po tomoni. Ye petit alobi alobi ekotaka na souplesse olie omoni na bopita ndenge ekomaka pla botia so balingi bani bakoti bakoti olie ndenge tosalaka boye tozotombolaka kotombolaka balingi babongisa bandi awa comprendre na mwa babiloko mosusu bakosalisa namoni kutu kayese eza nango kayese eza ata wana mobanga kosalela mama na biso eza problème te wana ndenge ya nini wana Moni mwa bato. Awa eza boye, omoni porte oyo na poids makasi, ezosengaka il faut na kobandela yango na nsima dur. Nsima dur na ngai ndenge na moko ezala ya so batiaki na deux années normal. Eza normal, eza na nde porte aza surcharge ou bien aza mpe bakozaka. Obengi ya moto te. Est-ce que akende akende mboka azwi na ye? Bakopekisa soso te, maleke bapekisa liaka soso te. Bapekisa alia soso te, alia maki te. Kwani te? Maki liboso docteur Richard babima mpenza bango basalelaki ya kolamba, basombelaki plateau maki, baolambeli ya kolamba o maki te. Bongo soso ezali eza nini? Eza yango biloko. Ba Jean Paul, docteur apekisa moto atika kolia soso, ezalaka te soso mpona nini? Nini ya régime wana bape oyo basalaki soso bapekisaki te, bapekisaki kaka mingi ngombe, maki. Bongo maki bapekisa mpo wana? Pierre bo bapekisi na bamaki vitamine soso yango. Ata ngombe mpe? Vitamine yango bapesi ba régime mo makasi trop. Yo yo yanga yo yo. Yango mpe ezopenzisi, omona mpe aza na bavitamine ebele. Bakisi mingi oyo amela eza bavitamine mingi oyo azomela, bakisi ya vitamine. Sikoyo mami alobi couleur. Bato batina bachambre oyo ezalaka te chambre ya koko bachambre wana nyonso. Ça, c'est notre Ah oui, ça c'est. Omati likolo makasi papanamati te osomba ya wili nga petit sa nanga otya couleur ndako mobima naboyi naboma marché na yo ka 100 livre 100 dollar 100 dollar na boyi sikoyo bopesa ngai bonjour ya boni bango mibale baba na petit na biso vie na yo te petit na bino. Tala mama na vie soni momela loba to soni vide tu nino ndamela bate okemba bongo yomela omoni ndenge osala vide vide samoni keya ye na bafo couleur ah vide sa mpona mpona velo ya mpona velo velo oyo ya mele po batiaka coin oyo ti coin asaka na partout nyonso. Esama abe. Asalaka emeli oyo nyonso, emeli kundi nyonso nini wana oliobukabuka osali kaka ekita ntina se toka mpe mabali neza na banga mpe ozaka zelo na bulo beton so nalingi bosala yango lobi ya osala na kati bino bosala libanda sikoyo bopesa ya motu na bino mama discute bopesa prix mama discute. Bakoboma mpe biloko wana, biloko wana. Na wana mpe yaya yaya na wana kuna mpe omoni kuna fin to ebeti wana okomi kobuka yango bomisi yango. Na likolo wana. Otiakola pince pince ata ya de 6. Awa ya otala. Donc oyebi. Omoni ngai eloko etikali nateka motu nyonso batongaka ndako nateka ndako nateka. Teka ya lupango, soki lupango teka ya biso biso kaka biso yango. Tikali kaka motu. Motu kaka nde na tmc wana yo nazoteka yo. Question soki Ah non, on appelle ça couleur. On est painting. Ah! Wow! Petit ya oloba ya oloba yo moko yo ngai nakoza porte parole te pole naloba abi deux sacs ya nsima, deux sacs ya nsima. Deux pouces à zéro. Deux sacs à ciment, deux pouces à zéro. Sikoyo, deux sacs à ciment epesi combien? Ciment, ah, bon, 15 000. Koja 16 000 moto omema mbamo. Donc 16 000 kaka na moto omema. Ok, donc tout va 10 dollars. 10 dollars, hein? 10 dollars, 10 dollars, donc 20 dollars. Jusqu'au milieu de boulot na yo. Ya yo mpe fona bafre na yo ya mene okokanisa te. Yesu mpe ye azosala calcul awa, basi ne bazali awa baoyoka prix yango mpe ye azobare. Mobali ya malili azomona soki azwi prix baoyeba kozwa ota. Ok, sikoyo eza na cadre wana. Okogarde tokosolonga na Nde nini? Po omoni belle famille balaka miso kaka na kota lokotlo, c'est pas bon. Hein? Tobombi. Tobombi. Oyo mende bolobi. Oyo nde moto nayebi ke yo maître. Otonga mpe pale. Eh, atonga. Ah. Pale mpe bana toujours. Donc ye nyonso na président asala balimbo osala. Tiens, nasala awa. Osala elongi. Olobi ya mama balobi bolo mpo babeta babeti na kuna basali na kuna 25 olobi nini kasi abi na kati te 20 45 45 Zelo tie te. Zelo na tie. Zelo kuna tie te mawe. Donc zelo na 5 dollars. 5 dollars. 4000, 4000. 5000. 0,5 million fo otyaka ba 7000 na transport. Kasi 5 dollars. 5 dollars. Donc 7000 wana bombasi te. Bombasi. Oh. 4000 ezala plat. Pusu moko 5000 plat. 5000. Kasi bombasi. Zela kalamu ya te mikolo kaka bazela pembe moko. Ya pembe kaka. Ah, donc, ya donc ozoloba ke total opesi lokola nyonso 50. So Et 55, à peu près, plus ou moins 55. 55. Mama, apesi 55, takola. Olobi ndenge tie 55 bazorondir ata 50 6000 yango bino ozwi 50. Olobi c'est bon? C'est bon. Wana mosa bino na mpe bino napesa total ou bien napesa na ndako? Bapesaka ndako. Bapesi bino mono ye nusu. Pesa mbongo ya mosala, mbongo main d'œuvre. Main d'œuvre nano te. Te, bapesa nde mbongo ya biloko, main d'œuvre nde. Kasi yango na Ok, mbongo. donc, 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 donc napesi lokola 30. 30 dollars. Te 20. Te. Bosu na zelo. Nape yo 30, mosu ate na ndeko na 20. Soki akosala mosala lobi na ye, napesi bino lara. Donc lobi kaka sisi yango. Esila. Est ce que bakobamba bango toujours te? Oyo nga bapesa. Yo sikoyo yaya. Couleur, couleur 100. Mbongo ya pétrole. 10 000 francs pétrole. Wana couleur. Couleur. So yo oyebaka moto apesi lara mpe te. Po nga nazalaka matata. Papa, mama Emile alobi e tika na kosomba biloko bongo ye azobela mpona mbongo tika ntina nango. Kasi bazobongisela yo ndako tiko. Omona bapantire awa. Ye azobongisela yo na environnement na yo esika ozozala, sika ozopema mikolo nyonso, olamuki opemi. Oyo ozosisa nyonso wapi so opesa papa Ya nini? Pétrole. Eza problème, tozala calme, tozala na famille. Soki nga naza ya kokwea, viedemsupena libumu ezolakisaka makambo ezosala, libumu elakisaka masolo ezosimba. Omona viedems te liboso na viedems azali awa, libumu pene ezolakisaka kitoko. Soki sikoyo Oyo bankoi moto etondi awa, eloko eza te. Kasi nani yamanani eza wana epai ya nono nono aza kozala na nsima. Sikoyo biso na Londres, ye aza na Birmingham, eza peu près 3 heures ya na voiture. Aza wana. Nayebaki yango sali sikosi akomi. Malobi. Kaka bacrise no. Eloko moko esalaki ezo na mongongo ndenge apesaka cours mpe masusu bien te. Ya kobuza ozwaka biso nabi nde kobuze nde te appareil otyango na ndenge likolo te wana esenga ozwana mpe kote kuna. Nazwa mpe bapeti na bamonana te na Londres. Azwa bapeti na bamonana te na Londres. Tala Omar bongo wana kisi. Vemale olobi nde nini koto po male ve male olobi nde nini otinda maloba nini? Bapetene baleka buzoba mingi. Kasi tinda ya bamaloba. Six nga napesi moko akanga. Yaba. Naboyi eleka. Te. Na commissionnaire. Misala misala misusu po otinda ngo osalanga. Nga napesi kope te, nga natindi maleka nabenga yo eti bino oyebaka makambo te. Misala oyo nyonso okosala ngo bamba mo basali nini awa, mwa pavement mo basali bacaro. Nga nde mona osalisa bien, nga kuna biki place wana nga ngai nasala ngo te pai wana nga mona nga osala ngo lingi osala nga perte ala chance malamu direct sikoyo. Lobi wana ntongo tokoya mpona biloko ma. Omar Bongo. Eh, nalembi mpe. Alobi abuka bowumelaka. Bibi. Bino nyonso boyango wana ezala na mboka ezala Nadi nabenga te. Kende ko kende olobela ye. Dada Aida, balinga bajepi ya Camarade, ndeni ye. Aza bien. Yesu azobanda aobanda. Akoma na kote Kingasani, kote la route ya Mokali. Mokali kote na basœur. Sor na ebandeli kala okoti kaka na ebandeli wana. So okoti kaka. Établissement eza mpe kaka wana. Établissement nde na Kingasani na suka kaka. Kingasani na suka. Ti lelo le bridge kaka même place. Te, achange place, ezaka pembeni. Pembeni. Motu yango eskite kaka te nanakomele kisolie mpe. Ekiti mwa moke. Lobi na bana wana babenga nano na saka. Bon, surtout likambo olobaki ya tolo moto makasi esili. Esalaka. Isophage eza isophage wana eza tio oyo emema biloko, donc ezalaki mpasi. Yango amelaka mingi forfage po edimini biloko. Eza lokola koma. Motu mpe kiti. Ye alingi bafruit. Fufu. Alia fufu moke. Loso na mbala. Alia mbala, makemba, fufu te. Bana ye mwa moke. Te, Abana. mbala.